miroir et c'est le gros obstacle mon côté donc et ça le quoi yo moko mikangi na kasi moko boye donc ka Serge Aninde so makambola nyonso zo komela et ça po donc yo te donc on a limité nzambe côté po wana te parce que soki o te kaka po ozo limité nzambe na vie. Ozo limiter nzambe la vie na yo. Et ça ka ke tomi kitisa. Tous ala kana komi kitisa. Tous se soumettre les uns les autres. Tomi kitisa. Biso to lingika komi tombola orgueil nde ko boma biso. Oza orgueiller nous a pene côté. Orgueil nde so boma biso. Mi kitisa. Et ça la banzela moko boy on nzamba ko lekisa yo ana leki na nzela stérilité wana ezwa kitan ana leki na nzela wana ezaki nzela élévation te ezaki nzela moko ya humiliation a tout kam ya fingami mais biso to lingi ko leka na nzela wana te ok nzela wana eza obligatoire pour la ba chrétien nyonso na obite ke yo pour leka na stérilité nde ana leka nango non na ebite na obite ke na lobi bongo mais ma problème on est sur les calangois c'est humiliation mais aussi on a faut yo gumba il faut yo gumba et ça bande comme sou ya basi to zala na bango soki bango so ko gumba meza la kobiki tise zala meti le loto za na bango na le rocher so il appelle ça la ga mutema tuku mutema mutema suki ngai na kende pe ka ngabela bimika na kei mais tant msou na ngena atteindre pas objectif na mate. Parce que l'humiliation va sortir beau. Et qui va n'embali awa. Aïe, va n'embali va au bazala qui va y être un aïe la sous-vêtement. Va n'embali va sortir la bande de génie va y période na yo replaka. Humiliation ni yote na légal na. Mais ceux qui honnêtement mbala yé tela ka frère nde to prier net frère Gilaye c'est Tania soit caleson au cas moi menga na leka na moment moko boye naza na dimanche pour la côte à kilt naza na robité naza na sous-vêtement te naza na lipapa te dimanche bakimi mbangu na gambela po basombela nga sous-vêtement basombela nga lipapa basombela nga robe robe on peut basombela nga mulai ntema na zaki ya kokonda robe on peut basinga taminene et diembelinga siko na koti yo kana lipapa mulai na kit to lingi ko leka na ba moment humiliation te on lingi na moment moko nzamba so lekisa yo moment moko o eza passe nzamba o lekisa yo lingi ya kote oso la kisaka ngai oke nzamba o lekisa nzamba o buka nzamba o buka o mbanza nzamba lekisa biso soki ndeko moko aye pembeni na yo abetelo lisolo a vie na yo osani o minimizango tango minimizango yo siko okomi ko pesa etoli donc okomi ko exoto yo biso ezanzela tala nzelo ngapi na likana na meta lelo ndenza masala mais biso to mona loko ezanzela mo lo finga ma déjà mo lo kwa bazo finga yo ndiko na tika na biso secret moko na vie na nga na kuma ko sepela na iloko mo ya humiliation loko elo mususu loko elo na comment comprendre que na comment mona humiliation ko finga nga ko chola ngai eza loko about la escalier pour na mana penina eba kite ndenga zo finga ana eba kite ndenga zo chola ye ezo pousser nzamba sala quelque chose à intervenir na problème wana penina eba kite ya mo loko ko chola wana esala ke ana tiki libala na yake alors moi esala loko la mobali bengani yo bota te kende non ok ko finga wana ko chola mawana tant ya so songela nzambe ezo sala ke eza escalier moko boy ana mto matisa lokolo ponzamba simba ya matisa elikolo na kona ko mona so bato bavandi pena bazo imilienga bazo finga yeku na koma ko sepela na moko leka ta biloko parce que na oyeba de temps en temps humiliation de temps en temps on mata dans un degré il y a escalier étage o ba otila ngai tonton ocholi na mati et tomba me comme ça et elle lisusu ti ba 20 na mata zo makambu na dimension wana nzamba changer dimension na façon moni la makambu ndeko la ngai
kolemba te po bazo emile kolemba te po baochola kolemba te po yo ozanga mbongo kolemba te po makambo na yo makambo no oyo solinga esalema to ba faire to voyage to betide na yo situation de ville ya libota na yo ezo so solution te bazo emile comme sujet ya humiliation nikolanga kolemba te Satan tikela bango tamba zwata na yo ba zwata na bango eza bescalier o bazo tiela yo po yo mata et comme ça yo place on zamba zosila parce que ça nzela nzamba lobi bien eza banzela abi batu bakotuka batu bakofinga yo bakoyina bino mais yo fotala ka liboso dekolanga yo keba mutu oyo zwaka ta yo penina oyo zwaka ta ya kotiolaka bato yo penina oyo zwaka ta ya kofingaka yo penina oyo zwaka ta ya kotonga yo penina oyo zwaka ta soki mutu abaluki bwapesi mukongo yo vandi ale bovandi de 3 osui komba mutu bovandi yango wana pa opaloli malgré les règles ndekona toza bato toza na banzoto twana bamai eza na mutu moko taza parfait yo ozoloba na moninga yo oza parfait na nini Bible elobi ke mutu akoki kobeta libaku chrétien akoki kobeta libaku siko chrétien akoki kokweya bongo yo oza nani nzambe kuta azo reconnaître ke mutu akoki kokweya siko yo erreur mutu ovandisa yango yo na façon moko soki ndenge nini keba peni na nzima ete ke ana okobota peni na nzima kiti mais ana zwi résultat ya prière dekolanga keba tozalaka wana mpona kose soutenir tosungana mais tozalaka wana te mpona kotukana kozala wana te nzebla tia instrument moko te yo oza escalier moko oza escalier otombolaka bato oyo matisaka bato yo moko otikala na se baninga bazomata yo ozotikala kozala bongo te il faut to comprendre eloko yango nzambe okopambola biso telema na prière telema vraiment na objectif ya vie na yo cette année bilana oyo osali wana ndekolanga telema na yango mpe telema na prière na obi teke otelemi boye otali bilana ngai yango otala mongo te na prière luka ke ozwa résultat ana bande koprie po ozwa résultat ekolonga yo mpe luka ozwa résultat obimisa résultat moko boye baprière telema pela loba cette année non eleki makambo etikala boye te cette année non il faut na kota na zwa na bima na résultat ana tanga azobima na temple tanga azokende kozonga azongaki po apesa offrande azwa akokisa ve na ye pozwa mwana wana aconsacre ye apesa yango nzambe ntango ana bimaki na prière abima ezakala te balobi te retraite po bakomeli biso mo retraite okozwa ntango okodispose ntango mais ntango okobima ezala obima na résultat na yo baprière na yo cette année ndikolanga année obongisi nini cette année koloba te tika liloba wana olobaka na monoko na yo nzambe asalaka ke ye moko asalaka ndenge omona natikika nyonso mpona maboko ye moko asala tika koloba eloko wana to change prière na biso mpo nzambe asalela biso amen ebeteli nzambe na